Province du Bazaï, la pompe est au changé, l'hymne national est au changé. Pour mon inde makanisi à Mobutu, Dina Benga Kibaninga. Oh oh Bandeko, Mobutu Mobongisi. Oh oh Bandeko, Mobutu Mokanisi. Boka Kombo Zaïre, un père Kombo ya révolution. Kombo Bakoko Batika Mobutu Asali Makasi Azongisi. Zaïre oiseau, Zaïre roi, Telema Sepela Ganga Oyemba. Pomoni Makanisi ya Mokanisi. Oyo biso toponaki Ikambo mabele bandeko Ebongi na kombo Mobutu azongisi Le 24 kata makambo Le 27 dato historique Alors Moto na moto abongisa Bakoko babongisa batika Biso yonso maboko likolo topesa Mobutu moka koswa Etienne Biso yonso maboko likolo topesa Mobutu moka koswa Ebale ya Zaïre banda katanga Kivu na Zaïre Ekwatele leki na bandundu Bandundu echoli na kisasa Kisasa atindi na ba Zaïre Bazaïre na la mer Oh Zaïre Mokanga ina botami Oh Zaïre Mokanga ina koli Oh Zaïre Mboka kitoko lokola yo Toyoka yo elengi Ozali mboka bisoto botami Toyoka yo elengi Boyo boti kinkole Toyoka yo elengi Boyo boti nsele Toyoka yo elengi Poyo boti kilomoto, toyo kayo elengi. Poyo boti grand tam tam d'Afrique, toyo kayo elengi. Poyo boti boti.